champion yo za expérience pe oyebi monde yango ndenge ezotambola bapasteur nini na bapasteur nini oyo oyebi ke bazwa biloko epa na yo oyo pe oyebi ke basambela nzambe ya solo. Mais oyebi histoire ya Job. Job tanga akomaki kosalela nzambe satana akendeki koloba na nzambe nini ke omoni Job wana alingi yo mpo opesi ye bomengo eza lokola ngai edingwe ntango natiki satan nake kote ya nzambe satan esepelisi ete aotiki okimia te akomi komeka ngai na ndenge nyonso komeka na ndenge nyonso komeka na ndenge nyonso me nayebi ke akolonga ngai te baraka modijo nga nayebi ebien koleka poche na nga champion koleka poche na yo oui donc akoya lokola epai na yo alobi tala position ya edingwe eza ndenge na nzela oyo nga naza kolanda oyo ayebi ke azwa biloko epai edingwe aya kotika mpo nsima ya bambula ya balontanga bakongo avant na kufa champion zongela na okamera ezozwa o bien oyo ayebi ke azwa biloko epa na yo aya kotika aya kotika to na nzela ya nzambe nga naroba na bino verité eyali wapi Koffi Olomide awuti pa ya nzambe nzambe na ye papa Simon Kimbangu Koffi pe asambela ya kuna ntango alaki na baproblème na poto nga nabikisi tomonaka ye mpe akendaka na kamba kuna voilà Simon Kimbangu ali moto aza moto abana nyonso oyo alingi aye oyo alingi te avandi mokozwa mayele na yo nsima likambo ya léopard nalobaki yango parce que bayebaki valeur na ngai te et pour le moment nalingi kokota makambo ya léopard te batikanga na vanda calme naza kopemisa motu na ngai mboka nini nakokende kose réfugie esili e soki demoire mboka epai na ngai c'est normal nayebi modisho bia azali moto alokuta ngai edingo na tali na bino nakoya kokwela na libulu l'église na ngai na poni epai ya papa Simon Kimbangu kya ngai nakomi kovanda kuna ye ndi moto abongoli nga motema lelo edingo ayebi lelo nzambe jusqu'à présent bakoparle kaka na edingwe bakatie balingi nde edingwe akufa pour que moko na bango abana orenie me bokolonga te bazwa biloko bakopesanga pourcentage na ngai esiko na boyi makambo na boyi tika na vanda yango na mingi bazoba nini ke edingwe atiki te yango wana aza kobela non nga na bango bien natiki nzela natiki nakoboya nzela ya nzambe te nazondaka so satana na deja boma ngai akobunda ye na nzambe yesu asasala karemu mpo na biso akota niongo ya biso akota niongo ya ndenge na ndenge niongo se sila exemple nga na vandi awa nakoyeba na mwasi na ngai te ke lelo oyo kende veye nakondimango te nakondima te parce que veye akokende wana yesu asasala veye mpo na biso oyo okende kosala lisusu nini elobaki Mobutu président fondateur Mobutu kokongendo aza banga alobaki nini tikala sekana mwasi aza kokende veye nga mobali natikali nga moko na mbeto non nakondima yango soki asambeli na ndako nzambe aza te kaka nzambe aza na eglize elaki esengo te mpo bato balobaki nini jésus kala nyonso na masanga kitoko oyo ezalaki wapi champion moko mosambela mosonga na bible makasi tokia sikoyo jésus asalaki faute soki nzambe asungi ngai la provenir kobika nazochanger nationalité champion mambolobi malgré na seki mena pasi na motema elobi ebele
Obika mais au changer nationalité. Ça veut dire quoi champion? Parce que mboko bolingi ngai te. Tala na uto kende na Brazzaville. Ba Congolais balobi ni yaka kofana na yo awo. Au changer nationalité. Pasteur Ngefa aye kotala ngai. Mais essaye le comme côté na sengi na mbango na nzambe na nga papa Simo kimbango kiangani. Isika na priya kana kimbangiste. Bazo sala nyonso pona ngai sans ye na koyiko za eloko moko te. Eloko ba pasteur musuba ko jwa ngai. Bazana misala mabe. E na sengi na bino bokende ko tika biloko na bino na nkamba. Bobangeloko moko te. Ponga moko kolo biloko na sina tiki na nkamba na vai na ngai calme. Mais bino bozomona ko mabe parce que bomoni ke place bo josu biloko ezati. Po e kolo biloko asatiki biloko na ye. Atiki biloko na ye. Yalite ke pona maya nkamba grâce kuti nazo sepeda makase. Soya ki maya nkamba te. Mabela nkamba te. Nina ngai bate ke eskena oya sona vie. Lelo yoza na mwasi na yo. Sobi na ye ke lelo okolamba te. La bandi trouble mananda. Oui, oui. Pourquoi ça se montre on l'a télé au vana le lonzala. Trouble mananda. Makasi. Mais ce qui passer à lobby lelo bokolamba te. Kuna problème les até. Moi ça koto. Batunyo so bayoki. Oh nini? Pasteur avec ça qui ngai lelo na lamba te. Monsieur on va dans le bidon ko lamba te. O monsieur trouble nanda. Trouble. Alléluia. Amen. Et quand il comme moko. Nzamba sepelisi motema na ngai. Moi c'est nangala komela 3 bouteilles de bière par jour. Mais c'est comme ça que mon mela quasiment ma bière. Et sengo te. Parce que yezo alobaka mo bien. Mingi ba ko sala commerce na kombo na ngai. Mais baza batinda minanga. Baza bandi minanga ite. Mais yango to ndi komona yango. Ba bien on est makambu quand est to mesana kozula bino ba actualité ko kitati na source yango na vraiment lelo esengo ya koyambela bino champion edingwe moto na ngenge nde kaka mesana ko sepelisa bino na ndenge sepelisa bino na bakati na ye ndenge sepelisa bino na ba œuvre na ye yango to mona ke to yamba champion to beta masolo par rapport masolo eza ebele retour ya maya kamba par rapport ya santé na ye actualité za ndenge nini par rapport à Léopard depuis tout le monde est mambango ya Léopard ndenge champion lobaki mais si lelo to mona na nu to kina nu te maloba champion eza ndenge nini donc to beta masolo ebele par rapport à ba pasteur boyokani ezate champion ça comme témoin ba tchakié et pas il y a prophète Denis les l'homme de pétage donc to beta masolo ebele bon ça la brancher abonnez-vous massivement sur Tindika Radio vous partagez likez tout ça déjà na moto na ngenge na plateau awa na on peut déjà mbote to démarrer liso na biso ça la brancher ko rater. Bonjour champion. Bonjour maman. Bonne santé champion santé ndenge nini? Santé za malamu te na zo bela. Mais où met la maladie champion ton ndenge nini? Ah oui, na où met maladie. Faut comprendre te ce qu'il y a zo bela solo to lokuta. Na où met maladie ça fait 4 mois yango to Zolanda. Na tamboli hôpital ebele mais hôpital on a moi du mois santé na nga moi bien. Elle na SMK. Ah na SMK. Kota Beach. So ke kuna okotuna mwa biso ke oui et dingwa zala ki awa. Abanda zo soin awa. Ah ouais. Est-ce que champion de pour bande ko zo soin wana? Ozuma ba soutien ba tout koya ya combien de personnes to ya mboka na biso e ba reconnaître OK moto na ngenya zo bela, il faut moi soutien mon boito abi mata libanda ke zo mon pepe libanda pour na traitement poza mutu munene za monument. Mais en tout cas la juste soutien à motote. Kaka na mona ki gouverneur sona lobina loba kwa zande ko na ngai. Na ko loba te pona ye na tie pembeni. Na mona ki so président Frank Diongo. Poza président Sakach. Na ko cha pembeni. Mais on ne se batika na moni atelo ko na za ko sufrira wa na pasi makasi. Mais na monta soutien au gouvernement.
champion ce que comment on nyonso ndenge lekani ndenge pezo lekani lo parce que ozana bon moyi ozomona te lisungia mutu moko te poto za batu liwe salamaka pona batu lelo lobi okozala oza lisusu te komona batu bakoyana ba fleur ya chair batu bakoyana maloba kitoko ere yo komona lisusu te e salon ndenge ni ere ozana bon moyi ozana posa lisungi ba reconnaître ba valeur na yo ozomona te e salon ndenge ni omoni otuni mutu na moko malamu tawna zala ko bunda soki edingwa réalité spectacle oleka malamu te bazala ko bondela na ndenge nyonso sika na beli na monita eloko moko même lipa même aspirine pour gouverner sombela ngai ezo sombela ngai te lazana pasi na leo na pasi donc na monaki soki nzamba sungi ngai la provenir obika nazo changer nationalité. Champion Mambolobi malgré la seki mena passe na motema et lobi ebele obika mais o changer nationalité. Ça veut dire quoi champion? Parce que mboko bolingi ngai te. Tala na utoki na Brazzaville. Ba Congolais balobi ni yaka ko fana na yo awo. O changer nationalité. Alors, non, qui ne peut payer à musique, on a qui ne peut on a qui ne peut non. Na changer na nationalité quand na Brazzaville na biso. Ngambo na biso na banzi boko yamba ngai, ndenge boluka ki bo mona bozo ngai. Na joie na ngana ngamo Brazzaville na kufana na changer nationalité na fanga ngai. Ben kuna ba reconnaître valeur na yo. Kuna ba ibi valeur na ngai ki awa. Nazo regretter makasi. Nazo regretter makasi. So otanga masola kati ya edia za monument na kati me kotala ya edia komo loba ya ke soki nzambe asali asungi abiki penza oki makasi mala mo changer nationalité ça passe vraiment ba kondia moka ya edie Jonathan o ndia za na posa ba honneur na bino bo honorer na place bo yo chele ba fleur ya ba $1,500 ya ba 3000 o aromona ne yango te mala mbo sunga era za na bomoi voilà ya dit to continuer nanu Sko osenga na oni na ba kondia mboka ataki ozana bomo ya edi maloba no ezosala nga pasi nazo senga na bakonza mboka bamika kosunga ngai tala esika naza kovanda soki mbula ebeti omoni bana mike baza ebele awa bano bato baosalanga misala mpona babongosela ngai lopango soki mbula ebeti nayebenda kokosala te bosunga ngai bomema ngai na mboka bapaya bamika kotete ngai me lokola nazala nga kuluna naza na pasi hôpital nazo débrouiller ngai moko en tout cas nazo kapasi que ba musicien akembango o musicien bazo yemba nzembo bazo sepelisa yo mais après foot et ali catch mais bande dingwa tiki catch kwei ya solo ozomona sentiment ya catch ezali sute posepelisa pour que ngapena na plaisir ya kosepelisa bana mboka luka moye osunga edingwe nazoloba boye nazosaka po yo mama Rajabu nasepelaka na baquestion na yo nasepelaka na émission na yo ali journaliste ya sikoyo te oza journaliste ya kala yamana nalobi napema yo otika nasalaka ka émission po mingi baza koya mpo nasala émission na bango nazolinga te mpo nazobela motema motema na poumon ça ne va pas donc ezosenga mpe ozoba traitement ya bien ya libanda mpo aba traitement eza kitoko te namonaka kaka bakamataka kaka bato mosusu bazotinda ngo na poto mpo ozwa traitement après bozongi mais mpo na ngai edingwe bazokipe ngai te en tout cas na mitunaka nazala congolais ya biso au bien nazali congolais ya Brazzaville. En tout cas, na papa président assemblée ameka otala na likambo na bameka otala dossier na yo député baosala pe rien mpo na ngai me tawa bakatanga propagande lukela ngai edingwe ya vraiment ntango boloba likambo te lukela ngai edingwe ya naza leader d'opinion mais bazokipe ngai te ezosala ngai pasi
na rotuna nzambe le champion de po bande pe kobela na kati ona onteme na sina kati de po bande kobela ta appel ya mokonzi moko teke yo alandela penza par ba o tanga ki wana parce que wana baba ni eloko moko te même ba pasteur na moni motote sauf na moni la ngefa pasteur ngefa aye kotala ngai mais ese eloko moko te na sengi na mbango na nzambe na nga papa Simo kimbango kiangani esika na priaka na kimbangiste baza kosala nyonso mpo na ngai sans ye nakoki kozala eloko moko te. Ah bon? Ya di ero lobi mambo kimbangiste wana eza na bato mosusu ndeko moko abaike tunele motuna abike depuis retour ya champion na Kamba tomoni mbala mo champion mo santé comme mbilinga eza ba retour ama ya Kamba wa melaki na wa sokola kite to eza nini tozo comprendre te parce que champion azaki be mes retour ka ya Kamba era lobi ki a komi vraiment tiki biloko nyonso akomolanda ma papa Simo Kimbangu me tomoni mwa mbilinga na santé mama mingi bakoloba yango ndenge wana mais oyebi histoire ya Job Job tanga kuma ko saela nzambe Satana kene koloba na nzambe nini ke omoni Job wana alingi yo popesi ye bomengo eza lokola ngai dingwe tango na tiki Satan na ke kote ya nzambe Satan esepelisi ete aotiko kimia te akomi komeka nga na ndenge nyonso komeka na ndenge nyonso mais nayebi ke akolonga ngai te pamba te nzambo nga na lobi na sina ke liboso na sina kei na ozonga nsima lisusu te lelo ka bapaster mosusu bakozwa ngai baza na misala mabe nasengi na bino bokende kotika biloko na bino na nkamba bobanga eloko moko te mpo nga moko kolo biloko na sina tiki na nkamba na vai na ngai calme mais bino bozomona ngo mabe parce que bomoni ke place bokozwa su biloko eza te mpo ekolo biloko aza tiki biloko na ye yali teke mpo na mai ya nkamba grâce kutu nazosepela makasi so yaki mai ya nkamba te mabele ya nkamba te nayeba te ke eske na oyo aso na vie naza na vie te Job bapesaki nzoto maladi ndenge nyonso to bapalata na nzoto biloko nyonso to bataba babiloko babibwele nyonso ebebaki me ntango avandaki kaka soki ayaki moto mosusu alingaki kokima nzela ya nzambe anda azonga nzela ya Satana matikaki te akendeka liboso eza lokola ngai tala 4 mois yango motema eza kosala pasi me namoni ta moto moko ya nzambe ya kosunga ngai azali te kaka bandimi na ngai ya église kimbangiste bango tazo kosunga ngai ezosala ngai esengo mingi nakoboya nzela ya nzambe te nazondaka so Satana na deja boma ngai akobunda ye na nzambe champion tozonga mwa muke mwa nsima est-ce que même ata bandeko to bana oyo olakisa bango kachi est-ce que moni bango depo bandeko kobela ata mwa contribution muke mwa lisungi muke na part na bango oyo oza monument so totanga bakachi batanga na liboso edingwe moto na ngenge soko tali bien tous les catcheurs babunda na style edingwe fanfare ngamu na yena ona kachi premier catch asumbaki ringi ata bonjour champion olalaki ndenge nini rien nakoloba ata catcher moko taza kotuna ngai babimisi mpenza ingratitude na bango na kati kimotema mabe do bango aya na posa nini lokolo edingo basali 50 ans na sport ya catch nazali reine ya 50 ans banda 72 jusqu'à présent bakoparle kaka na edingwe bakatche balingi nde edingwe akufa pour que moko na bango abana orenie me bokolonga te bokolonga te parce que nzambe oyo ya ngai aza kosimba nga makasi soki nzambe alingaki ngai te tanto nalingaki nakomisa age oyo te me nakomisi age oyo mpo nini nzambe alingi ngai alors napesi nzambe merci mingi ndenge aza kosunga ngai
donc champion tika ko ta appel ya mutu te ata message ya mutu te na ngamba yango ke kachera rotala parce que to mo na lelo même ata ba catch américain o mona moi sentiment na ya kobina ba mo landa kara idingu donc parce que yo mutu yana ba biloko wana ya kobina na ring to mo na même le américain ngai mutu na sala style congolais pour ba France pas un style na bango nena ote ko tala catch mo na moni américain moko ko esi muninga bandi ko kata e michopo azolia o biloko ya champion style français il y a français style allemand il y a allemand style américain il y a américain gabina le but comment possible moi comme chose on assume obligatoire pour na chango na catalyste na yo ça la style congolais mais ba mona on mabi même gouvernement moni mabi et ça linga il passe ça linga il passe atali pas ata transport tantôt na zo louer moto na kende kitina semka na hôpital pour nos traitements na zo ke na moto et il passe par mon que vedette donc on est dingwe azo ke na hôpital na moto et il passe voilà champion ote koloba moko ma pasteur ke yo moko mokolo biloko ke na biloko na otika na kamba ondimela mzambe ya papa Kimbangu mais bango balingi kotika biloko na bango te o bazwa epa na yo est-ce que champion biloko wana yana mutu moko esenga bi Rajabu tunelanga ma question est-ce que champion atika ma biloko ne ya solo akoma vraiment mwana na nzambe ya solo na ndenge ya bosolo akosala esu ba biloko na ete mais na mbola oyo ngana sina komi omoni bien que soki na lobi na pese exemple ya Job Job sera landa igra nzere ya nzambe te alinga ikokufa e nga peso na bi ke na zonga na rekili na zonga zo sima na zoninga na perdre vie na ngai perdre vie alors na ko perdre vie na ngai te na sengi nzambe merci mingi na oya zo sala pona ngai champion yo za expérience pe oyebi monde yango ndenge ezotambola bapasteur nini na bapasteur nini oyo oyebi ke bazwa biloko epa na yo oyo mpe oyebi ke basambelaka nzambe ya solo tozwa mwa ide po lelo vraiment tokomomona baguerre entre bango na bango nayebi te champion soko oyebi guerre oyo ezolekana entre mokuna na voici l'homme par rapport kaya makambo ya église ya asika babengani voici l'homme nga na kati ya makambo wana naza ni membre naza na kati ya kokotela kati ya makambo wana nazoyoka na nga se koyoka bango mibale oyo akosenga na nzambe oyo akosenga na nzambe akopesa ye solution mais mpo na ngai nazali ni arbitre ni juge naza nanga pepele nazotalaka bango mibale ndenge nini bazokende nzambe nde moto azosambisa bango mpo nzambe alobi yango bien ke ne juge point mais soki tozojuge te mais biso bana na nzambe mpe tozokenda kopengwa mpe mpo tozomona bango moko baexemple na biso baza na bokani te oyebi toza na kati ya mboka na RDC baeglise eleki mingi mabe mpe eye ebele tozokama yango te bato bazosambela ebele na kati ya mboka mais mabe mpe eye ebele parce que esika tokendeke tokende nde koyoka lisolo ya nzambe te tokende nde koyoka masolo ya lokuta ya kokosaka bato sala boye ojuve osali yango lelo oyo oza na mwasi na yo soki na ye ke lelo okolamba te nabandi trouble ebima ndako oui pourquoi kopesa biso mbongo olia te lelo tovanda lelo nzala trouble ebima na ndako makasi mais soki paster alobi lelo bokolamba te kuna problème eza te bato nyonso bayoki nini paster apekisaki ngai lelo nalamba te mais soki mbanda alobi lelo kolamba te obimisi trouble na ndako mais soki paster olandi yango omoni bien ke eza nakoma lokuta mpo libumu nzala eyokaka liteya te yesu asasala kareme mpo na biso
akota nyongo ya biso akota nyongo ndenge na ndenge nyongo c'est si là exemple nga na vandi awo nakoba na mwasi na ngai te ke lelo yo kende ve na kondima ngo te na kondima te parce que ve ya kokende wana yezu asasala ve mpona biso oyo okende kosala lisusu nini elobaki mobutu président fondateur mobutu kokongwendo wazabanga alobaki nini tikala sekana mwasi aza kokende ve nga mobali na tikali nga moko na mbeki non nakondima yango soki asambeli na ndako nzambe aza te kaka nzambe aza na eglise seke lelo bato ebeye bazokosama mpo nzambe alobi yango bienke soki likama eyali kota na chambre kanga chambre na yo sambela na yo ndenge olingi osambeli ere ekoki obimi libanda era priere ekoki okoti na chambre okoki kosambela alobaki te ke obligatoire il faut kokende veye napesa exemple moko malanda ngai bien naolanda très bien lelo oyo oyelaki na $10,000 oke kosala commerce ntango okosala commerce nzambe apamboli yo ozwi $20,000 ntango okozonga okokende wapi na église okosala témoignage bandeka alleluya amen alleluya amen nalaki na $10,000 nzambe apamboli ngai na jwi $20,000 bakoloba nyonso kopesa nini opesi dime ozwi na courage opesi dime opesi offrande na puissance ya nani ya nzambe alleluya amen etikali likambo moko nzambe asepelisi motema na ngai mwasi na ngai nakomela 3 bouteilles ya bière par jour mais siko mwasi nakomomela kaze mobimba ya bière esengo te natuni bolobana milio mabe batuni eyali esengo te nzambe moto asali yango pourko lobi ya bière eyali esengo te tandis que yesu ntango alaki na mokili pardonne ngai yesu ntango alaki na mokili bakendeki kosala fete esika bakendeki na fete masanga esilaki nzambe apamboli ye aye kosala masanga mosusu bato bameli mpe balangwaki mpenza eyelaki esengo te mpo bato balobaki nini jésus kala nyonso wana masanga kitoko oyo ezalaki wapi champion moko mosambela mosonga na bible makasi tokia sikoyo jésus asalaki faute te asala efoti te bato basepelaki mitema bato esepeli mais pourquoi ngai mwasi nanga komomela alaki na 3 bière akomomela kazie omoni yango mabe bomona mpe ya jésus mabe elobi ebele kote wana champion donc elobi ebele mpenza te bapaster bayali bapaster bazokosa biso mabe ne tote komona awa baspectacle ebaraka otaki so osa spectacle mosusu abimisi ngolo soki nyoka tata moko nyoka na saki na église kaka bamikolo te koleka bato mosusu batali yango bien babiki eza ngolo moseka yaboni kosaka na biso boye eza nyoka te eza ngolo moseka tozoyeba te soki tookende wapi na bamiracle yango champion miracle eza te baraka modijo nga nayebi bien koleka poche na nga champion koleka poche na yo oui donc akoya lokola epai na yo alobi tala position ya edingo eza ndenge wana champion obi oyebi mogisho très bien na ndenge nini meka koexplike biso parce que lelo Denis Lesa auti kotia témoin entre guerre na ye na mogisho
o bazoswana mongisho ya biso akute na denilesa okate bilamba kobeta ye to comprendre to komiti na niveau na ba bengana ka demo moko bi demo na utaka epa na yo bapesaka kombo denilesi. Ce qui demande moi pas na c'est normal. Oh. Hein? Na yebi modisho bia la ki mutalo kuta. Tango général Kanyama akangisa mogisho bakakira ngai na Denilesi tokangisa modisho asaki 3 jours na kasho. Ah bon, donc makamona eza mamba solo eza solo tokangisa ki asaki 3 jours na kasho. Tobimisaki parce que tala mokonzi asengi biso pardon tobimisa ye kaka totika ye nde toyekotika ye. Ezali kama lokuta ezali kama solo tokangisa ki donc eza baje na ye azalaka neka bongo bongo na pesa vile bakange mpona ni mpona makambo lokuta akanokolia bato mbongo. Ah bon? Mwasi moko aza kolela awa na Kinshasa mpona badere mwasi yango te alobi nini akindeki na mbongo epai ya modisho modisho abi akobimiseli mbongo ya ebele akomultiplie yango enta aescroke eza baje na ye. ewe me mogisho ya bi aza moto ya baje wana te aza moto ya baje wana te Denilesi aza paster te aza prophète azokosa bato kote okutani akobeta ye ndenge nini modisho alalaki na kasho na hypercrime 3 jours botuna ye olalaki na kasho mpona likambo nini po bakangi na Brazzaville mpona likambo nini aexplike biso modisho akoloba vérité te sikoyo église nezali wapi. Donc azali so na église ekufa nayebi natuni oyo oyebisa ngai église yali wapi mbe nayebaki na limete je crois na limete sokola ndi modisho oya kobela banere champion biso balandi mogisho oya obela banere mais aza un pasteur oyo asalaka bamiracle aza pasteur te ayekola nde cour ya escroquerie. Ah bon? Parce que Yesu alobaki yango bien mingi bakosala commerce na kombo na ngai mais baza batindami na ngai baza bandimi na ngai te mais yango tobandi komona yango mingi bakomi kosala commerce na kombo ya nzambe tokondima ndenge nini tokondima ye te bato abebisi mokili RDC eyeli bamodisho mpo moto lokola modisho fale barifule azonga mboka na bango. Ouais. Po elaka congolais te. Donc parmi bapasteur babebisi donc mogisho aza na kati donc azomérite kofanda mboka na biso te azovana komérite kofanda parce que aza kobebisa nde RDC akobebisa réputation ya mboka po tozonga kaka te l'église ezali ebele ndenge nini bato mingi na mboka baza kosambela me mabe eza kosila te ezosila te solution ezozwama te bato bazosambela butu lokwa kongola ya kozwa ide wana te bato bayali mingi kosambela na kati ya église awa boye pensez pas sans église mais bato ezali mingi na kati ya mboka baza kosambela me mabe eza kosila te pourquoi bato lokuta baleki mingi bandimi bali moke elobaki ye moko nzambe alobaki nini ke bandimi baza moke bato mabe baleki ebele nombre eleki ebele bato mabe ngai edimo na tai na bino nakoya kokwea na libulu église na ngai na poni epai ya papa Simon Kimbangu kiangai nakomi kovanda kuna ye nde moto abongoli nga motema lelo edingo ayebi lelo nzambe yali mpona papa Simon Kimbangu kiangani nga mpe na ndimi yango donc mpona baeglise oyo eza ebele donc yo ondimela bango te nazondimela bango te baya kozwa biloko epa na o champion ozondimela bango te oyebi bango très bien mais ntango natolaki associé ntango wana bozalaki associé na bango tolaki associé na bango
bazwa biloko bapesanga pourcentage na ngai esiko na boyi makambo na boyi tika na vanda yango na mingi bazoba nini ke edingo ya tiki te yango wana aza kobela non nga na bango bien natiki nzela natiki nalingi subu zoba wana sopa pembeni na ngai te. Mais quelque part, le champion dirait pourcentage dans bango bano pesa yo ezaki quand même et bano sepelisa yo te pour comment on dévaler ba secret na bango. Non. Ce que la va aux joie. Au lieu de bosser na mbongo, ce avancer. Tant qu'on monte commencer à succès, au lingo pia so mbongo wana te. Et pesa ngai kanda. Au ka ba télévision musu na ziki ça. La ligne comme ça la propagande na bango te, batikanga na vendre tranquille. Na nzela oyo ngana za kolanda oyo ayebi ke azwa biloko epai edingwe aya kotika po nsima ya bambula ya balontanga bakongo avant na kufa. Champion zongela na caméra ezozwa o bien oyo ayebi ke azwa biloko epai na yo aya kotika to na nzela ya Nzambe. Mais champion marque ba miracle nini o basalaka oyo omona ke eza ba biloko na yo polo to mona même na ba église o mona ko koisa batu ba mouchoir ba système ya mouchoir wana to ebi na kati ne biloko ne zaka trop ce que total est bien la nzela ya église na monita eloko moko to bango ba fabriquer nyonso baza kosala biloko ya edingwe mouchoir kobeta bato dans le vide kokwesa bato nyonso ya biloko edingo bomona yango edingo asala likolari oui na bakati to bana otala yango omona ntango so lokolo boye moto akei lelo to omona ona ba église otya tembe nini kotya tembe te mama po ezali kamba solo oyo nasali na bi te nga nasengi bolimbisi epai ya Nzambe nakende papa Simon Kimbango kiangani nasengaki bolimbisi limbisanga na mabe nyonso oyo nga nayalaki kosala atini nga na mai kende kosokola po tika mabe na yo kuna nake na mai nasokoli nasali nyonso oyo atindaki ngai nasali de nakomi kimia e bango baza kolanda nga babebisa ngai parce que bayebi yango bien ke soki totiki edingwe edingwa ko trahir biso to luka moye to bomba edingwa mais Nzambe pe azali ngai. Champion vraiment moi mutuna moko e matinga lisusu na tuna yo parce que to moni ko changer couleur ya ndako ekomi couleur ya Kimbangu mais to comprendre te champion ba église eza ebele mais pourquoi pona ka na Kimbangu ba église eza ebele comme so ka pe ko ke ko pona église moko pe en dehors ya Kimbangu pona ko bongola mutema po kuma ko salela na église wana. Non. Sur la commune à Kimbangis, la commune pas à Kimbango, pour la vérité et à Diwapi. Nous avons vérité et à Diwapi. Kofi Olomide. Aoude pas Nzambe. Nzambe n'est pas passé moi Kimbango. Kofi pas Nzambe la kuna. Tant que la Guinée a un problème na poto. Nana bigisi. To mona ka pia kenda na kamba kuna. Ah voilà. Simon Kimbango ali za mutabana nyonso oyo alingi aye oyo alingi te avandi mokuzoma ye na aussi de kuna eza nzela moko ya vérité ya nzela vérité ata yo raja buloko ya liwana mokomususu kende komeka okomona parce que Zakari tumba oyebi naye bango namona bango mpe bakendaka mpe kuna tuna ye okende na Kimbangisi okende kosala nini omoni avant asala émission na ye abwakaka mai ya nkamba avant abwaka asala émission abwaki mai ya nkamba abwaki mai ayebi ntina na yango ayebi so secret yango na banzi yo mpo okóma na secret wana de mai wana eza na motuya makasi te nalobi eza na motuya te eza mpe na motuya mais et dépendre na kondima na yo kende kaka epai na nkamba kamata mai wana banda kobwaka okondima vérité okoloba nini ke we likambo oyo edingwa alobi na likambo Zakari alobaki namoni vérité na yango. Voilà champion tokota na question na biso ya coupe du monde ya Léopard
ti lelo tomona olobela ngo lisusu le polo ba ke ba kopola tomona ozonga te na télé ke olobela ngo mo négligence za na kati na lobaki yango parce que bayebaki valeur na ngai te et pour le moment nalingi kokota makambo ya léopard te batikanga na vanda calme naza kopemisa motu na ngai mboka nini na okende kose réfugie esili donc ozala mposa okota makambo wana te te nga betaka bale te nali joueur te nakotango ndenge nini naza kosouffrir awa gouvernement ezokipe ngai ezokipe yo te ona likambo bale nasala bango nde poids nakotia poids te po bazoreconnaître bavaleur na yo te balingi léopard bayali contre léopard bazali oui champion yo oza na expérience mpe oyebi monde yango ndenge ezotambola bapaster nini na bapaster nini oyo oyebi ke bazwa biloko epa na yo oyo mpe oyebi ke basambelaka nzambe ya solo mais oyebi histoire ya job job ntango akomaki kosalela nzambe satana akendeki koloba na nzambe nini ke omoni job wana alingi yo mpo opesi ye bomengo eza lokola ngai edingwe ntango natiki satan nake kote ya nzambe satan esepelisi ye te aotiki okimia te akomi komeka ngai na ndenge nyonso komeka na ndenge nyonso me nayebi ke akolonga ngai te baraka modijo ngai nayebi bien koleka poche na nga champion koleka poche na yo oui donc akoya lokola epai na yo alobi tala position ya edingwe eza ndenge na nzela oyo ngai naza kolanda oyo ayebi ke azwa biloko epai ya edingwe aya kotika mpo nsima ya bambula ya balontanga bakongo avant na kufa champion zongela na okamera ezozwa o bien oyo ayebi ke azwa biloko epai na yo aya kotika to na nzela ya nzambe nga naloba na bino vérité eyeli wapi Koffi Olomide awuti epai ya nzambe na papa Simon Kimbangu Koffi asambelaka kuna ntango alaki na baproblème na poto nana bikisi tomonaka ye mpe akendaka na kamba kuna voilà Simon Kimbangu ali moto aza moto abana nyonso oyo alingi aye oyo alingi te avandi mokozwama ye na osi likambo ya léopard nalobaki yango parce que bayebaki valeur na ngai te et pour le moment nalingi kokota makambo ya léopard te batikanga na vanda calme naza kopemisa motu na ngai mboka nini na okende kose réfugie esili soki demoire ngwaki epai na ngai c'est normal nayebi modisho bien azali moto alokuta ngai edingo na tali na bino nakoya kokwela na libulu église na ngai na poni epai ya papa Simon Kimbangu kia ngai nakomi kovanda kuna ye ndi moto abongoli nga motema lelo edingo ayebi lelo nzambe jusqu'à présent bakoparle kaka na edingwe bakatie balingi nde edingwe akufa pour que moko na bango abana orenie me bokolonga te bazwazwa biloko bakopesanga pourcentage na ngai esiko na boyi makambo wana na boyi tika na vanda yango na mingi bazoba nini ke edingwe atiki te yango wana aza kobela non nga na bango bien natiki nzela natiki nakoboya nzela ya nzambe te nazondaka so satana alaki na deja boma ngai akobunda ye na nzambe yesu asasala kareme mpo na biso akota niongo ya biso akota niongo ya ndenge na ndenge niongo se sila exemple nga navandi awa nakoyeba na mwasi na ngai te ke lelo oyo kende veye nakondimango te nakondima te parce que veye akokende wana yesu asasala veye mpo na biso oyo okende kosala lisusu nini elobaki mobutu
le président fondateur Mobutu kokongendo wazabanga alobaki nini tikala sekana mwasi aza kokende ve nga mobali na tikali nga moko na mbeto oh non nakondima yango soki asambeli na ndako nzambe aza te kaka nzambe aza na eglize eyelaki esengo te mpo bato balobaki nini jésus kala nyonso na masanga kitoko ezalaki wapi champion moko mosambela o mosonga na bible makasi boye tokia sikoyo jésus asalaki faute soki nzambe asungi ngai na provenir kobika nazochanger nationalité champion mambolobi malgré na seki me na mpasi na motema elobi ebele obika mais o changer nationalité. Ça veut dire quoi champion? Parce que mboko bolingi ngai te. Tala na uto kende Brazzaville. Ba Congolais balobi ni yaka ko fana na yo awo. O changer nationalité. Pasteur Ngefa aye ko tala ngai. Mais essaye le comme côté na sengi na mbango na nzambe na nga papa Simo kimbango kiangani esika na priya kana kimbangiste baza kusala nyonso mpo na ngai sans ye nakoki kozala eloko moko te lelo ka bapaster mosusu bakozwa ngai baza na misala mabe na sengi na bino bokende kotika biloko na bino na nkamba bobange eloko moko te ponga moko kolo biloko na sina tiki na nkamba na vai na ngai calme mais bino bozumo na mabe parce que bomoni ke place bo josu biloko ezati po e kolo biloko asa tiki biloko na e elite ke pona maya nkamba grâce pour nazo sepeda makase so ya ki maya nkamba te mabela nkamba te ni na ngai bate ke eskina oya sona vie lelo yuza na mwasi na yo sobi na ye ke lelo okolamba te labanti trouble mananda oui pourquoi ça son moment on l'a télé to vana lelo nzala trouble mananda makasi mais soki passer à lobby lelo bokolamba te kuna problème ezate moi ça ko to so bayoki oh nini pasteur apekisaki ngai lelo na lamba te monsieur mbanda lobi lelo kolamba te obimisi trouble na ndako alléluia amen etikali likambo moko nzambe asepelisi motema na ngai mwasi na ngai nakomela 3 bouteilles ya bière par jour mais siko mwasi nakomomela kaze mobimba ya bière esengo te parce que Yesu alobaki yango bien mingi bakosala commerce na kombo na ngai mais baza batindami na ngai baza bandimi na ngai te mais yango tobandi komona yango